Bonsoir. Ezangai ndeko na bino gâteau léger. Bato bayebi ngai na bao bayebi ngate yango na se présentera chaque fois. Na yeko senga na bino bandeko bo s'abonner place bakomi gâteau léger. Comme ça ceux qui na sali ba émission surtout na kosala e bana koya automatiquement et pas na bino. Na ile loto seulement mke pona ba polémique yo ezo de na réseaux sociaux. Bandeko nanga biso nyonso tunde toza na monopole surtout biso bato toza en Europe toza na monopole ya koloba ya kosala ba video ya koloba makambo surtout ya kosala ba base voilà ya kosala ba base na internet parce que na yokaka mingi batunde balobelaka polémique. Oui bien sûr biso ba africain ba congolais tolingaka mingi polémique. Mais ça peut la polémique, nous avons faire avancer bateau, na opeza ko faire avancer bateau te. Parce que ça bilo comme nous sommes na mutu penza na internet ay ko loba na batalo bi internet et c'est église té. Internet et c'est sika moko boye donc et c'est église té donc internet est à place oyo mutu so to ya ka ko sa ba délire na ya busalité. Internet est ko l'accès sur ba identité ya batu na batu ndengini ba ko bazaleli. Au moins la pena moi c'est libala pena mutu aza vraiment moi si libala o aza pena na mobali na ye vraiment o abala ye ayaka na internet ka po ya ko finga ka bato ayako finga na ye bato pas se défendre dans internet o biso ke ndenge ezali awa ngai ndenge za bo internet eza église té donc tant mundela sala ke internet o sala biso ba congolais parce que tant mundela sala ke internet asala ba YouTube na ye oyo mundela yaki na mo alobaki te ke to ya ko finga na kana internet non asala ki YouTube italobi ke po ba congolais ba komisa ngo ya bango pona bana bana kuswana bana kofinga na basaka ba polémique buzoba na kata internet non YouTube tant mundela asala ki ngo ndenge nini ko kozala ke ozana mo likambo na o eza important okoko yana ngo ochia ngo na YouTube po batu ba yekola asala ki ngo na idée neti ya biso te ba congolais ke ozui lokola biso tozora kaka donc eza lokola expression balobaka ke muyaka zui le 15. Donc ça le quoi biso tozoraka toujours le comment boye na retard. So tozui le quoi na retard ndenge to ba ko salela onde to salela rango et l'équipe na ba kolo nango o ba sala YouTube. Biso comment et pas na biso ki internet et pas na biso zali. Donc compte à rendre. Donc mutu na mtunenga zawana aye ko sala compte à rendre et pas ya muninga na ya onde to comment ko bima na ba internet. Internet o mundela sala YouTube mundela sala ngo ayi alobi ke soko za na mo eloko na o koki ko tangisa mutu o mutu akoki ko yekola mo eloko moko boye na kati nde yango basala YouTube basala biso te ya ba congolais ya ko sala ka ba bêtise ya kofinga na ka mikolo nyoso mona batata mikolo atelemi na zo finga na ye bato zo mo ane normal azape na bana na ye na ndako pe bazotala ye pe bazobetele maboko papa na biso zo diplôme ko finga. Omona mwasa libala pena mama mubimba pena basi mwasi penza mwasa libala o babala pena mubala pesi mbongo famille pe mibale bavandi mais ayaka na yaka finga na internet na ba raté so babukilo na bango temps batalaka babukilo ya mwasi basotala babi mwana biso abala pena mwasi ko abala pena mwasi o pena ndinga bi ko finga bato na internet ba diplôme ngo pe obimi bozoka ma finga ngo pe to mona kate bandeko na ngai pourquoi to sokoka ko changer te to yaka na ba poto mboko biso to yaka net na ba poto oyo biso kala na loba ngomba na mbala biso kala tant to vanda to zana ba friki to bi ke mutu soka na poto ayaka kozwa quelque chose parce que mboka ondenge za boyeza mboka ba mindele eza mboka na biso ba africain te ayaka kozwa quelque chose tant ozomona pena ke changement so mutu na baneko loba mingi na Congo omona tanga huta poto omona mutu akomi calme oso sentir pena ke mutu a changer to zela ba yana biso bazo huta ba poto bazo songa soko moni pena yana biso azalaka na poto tanga zongi bozo sentir vraiment ke mutu a transformé akomi mutu mususu parce que ko apprendre maka mususu ba civilisation biso to ebeki na poto ezamboka ba civilisation mboka ba civiliser mais lelo eza boyeta omona pena bata poto kutuko bata friki baleki bango na mayele ozo sentir que légèreté moko boye na niveau na biso na poto so ndima te ke mona poto ne mtalo ba makamba boye to eko bebisa poto bata mindele zaki boye te tango biso ba africain to zalaki te ba africain tant to zalaka te poto mindele zaka bien ozo sentir que ba papa na biso akala
Tant que il y a pensa so ya poto pensa monique tant papa so zongo so senti que oui papa est na poto changement côté. Changement de mentalité so senti que mentalité o azaki nango. So ka bande ko beta moi si papa beta ka susute. So ka bande ko finga ka sute parce que y na mboka oyo soit disait ça la civilisation. Mais biso ndenge tango toye na poto awa tokomisi poto lokola nzela ya nsima ndako na biso tokomisi poto lokola kamunganga tokomisi poto lokola wenza matete donc tozoyeba susu valeur te valeur ya mutu eza lisusu te poto tellement awa nyonso to eza nango na facilité mutu nyonso to aza na facilité na ye ya kozwa mbongo mutu nyonso to aza na facilité ya kobeta na ye na mire ake na ye na mire ake kobimisa na ye mbongo yango sikoyo respect eza lisusu te bandeko il faut totika bapolémiki nano ya buzoba oyo ezanga ntina toluka na youtube totiaka ata mwa makambo moko oyo eza koedifie bato toluka na ba youtube na biso toluka te loko moko boye tobanda kotangisaka ata bato ke te tala likambo eza boye mais soki eza vraiment ke na youtube na biso bacongolais tobandaka kotala tobandi koluka vraiment tobanda kotala tokomona makambo oyo ya bien te oyo eza kosala vraiment ke population na biso to communauté na biso congolaise ke liboso mais soko tali pe mingi bato basalaka bapolémiki nde bazwaka pe baclient omona plein na batuka ya bapolémiki place oyo bato bafinga mais soki moninga asala ata mwa youtube na ye ke aza koteya aza kolakisa ata ndenge nini tokoki kozala ata ndenge moko boye tokolamba tokobakisa eloko moko boye non omona bato bakotala yango mingi te omona bato bakotala yango mingi te omona vraiment ke bato bamipesaka mingi kaka na bapolémiki tolandi bapolémiki oyo eleki awa ya mama na kofi ndenge kofi azolela mama na ye namoni vraiment ke eza na bato mosusu baza na don ya kofinga mutu mosusu mpenza aza na don mpenza nzambe asala ye vraiment ke aza na ye kaka na don ya kofinga mpenza avandi na ye mpenza osentir vraiment ke ndenge aza kofinga alobi non oyo nasika aza mpenza aza na doctorat ya mafinga bandeko na nga mutu na mutu aza na intuition na ye mutu na mutu aza na émotion na ye ndenge nini aza koexprime yango eza na bana mibali mingi balingaka bamama na bango bana mibali ebele balingaka bamama na bango soki mama na ye akufi asomona vraiment ke neti une partie ya na ye ekei par rapport à bapapa mais neti topesa neti exemple ya ndeko na biso Koffi Olomide nani ayebi te ke Koffi Olomide alingaka mama na ye banda kala bato nyonso tu bayebi yango ke Koffi Olomide na mama na ye mama mi na ye balingana mpenza alingaka nga namoni polémique oyo ezokoleka na internet ke Koffi azosala buzz ndenge azolela mama na ye aza mokolo bona boye mais non émotion eza nango na mokolo te kipaka te ke oyo mokolo tomona mokie bandeko pourkoi tozosala polémiki na makambo kosala te toyeba korespecte bato bakufi mutu nyonso tunga nalobaka yango toza lokola na train omati bis mutu na mutu aza na re na ye oyo ya kokita lelo yo kokita na ntongo mutu mosusu akokita na 12 heures mutu mosusu akokita na poko mutu mosusu akokita na 01 mais bis eza na place yango ke ekolala train ekende kolala quelque part ekende kolala ekokosala 24 heures sur 24 heures te ekende mpe place moko boye mpe elali donc moto na moto aza na re na ye akokita yo lelo ozokotiola bato bakufi bato wana bakufi wana bazalaki mpe kalokola biso lelo parceke babengi bango bakufi mpo baza so na bomoi te yango wana mpe meza so te yango tobengi bango bibembe tobengi bango bakufi toyeba korespecte bamort Koffi Olomide aza star asa ayebana asala deja bakombo na ye donc nakondima te ke Koffi Olomide akoya mpo asala buzz na liwa ya mama na ye donc tolongola topesa respect na bawei topesa ba respect na bawei parce que biloko biso tozoluka wana oyo tozosala wana eza yango te internet eza place ya éducation toluka mosala mosusu ya kosala ke ya kofinga batia yo kana internet yo moto oyebi kofinga to yo moto oyebi koloba ça sert à rien tout ça toluka eloko nini tokoki kosala mpo toévolue na communauté na biso eza vraiment so totali bacommunauté nyonso to ndenge ezaka na Europe ondire ya biso eza communauté moko eza mpenza na niveau moko mpenza ya se koleka bacommunauté mosusu eza vraiment na niveau moko ya se koleka bacommunauté mosusu tokomatisa yango ndenge niso biso moko tomipesi respecte soki otali na Europe awa totali ata partout totambolaka bacongolais baza na valeur te bacongolais baza na valeur te parce que nini biso moko bacongolais nde tomipesaka valeur te moye mpe bato bapesa biso valeur eza te moye bato bapesa biso valeur eza te parce que makambo biso tosalaka ezopesa bato donc ozondima te ke mutu ndenge nakosala likamba boye ozondima te ke mutu ndenge nini nakoki koloba likamba boye yango wana bandeko nanga toyeba na ndenge nini ya babiloko mosusu tokoki kosala na oyo tokoki kosala te bapolémike oyo tobanda tofingana eloko moko ezokoaboutir na communauté na biso eza te bacommunauté mosusu bazokoavance na bapoto na baniveau ya baeurope omona mpenza communauté oyo na oyo bazokoavance
bazoko kende na ndenge ya bien mais pas na biso ba congolais kaka communauté na biso ona o bayoka na raté ona o moi to sala likamba munene e resala te pona nini biso na biso tozo yoka na te bande konange loko vraiment na yeli ya mingi to sika na ba polémique moko o ezotonga biso te botala mboka na biso ndenge ezali kongo na biso ndenge ezali loko moko ezali kuna ezate so totali vraiment au mona na 20e siècle na 21e siècle oyo ozomona ke batu bazomela na maya mabulu mais biso to ba diaspora to kokoi pe ko luka kete to sala ta mai moko bo to luka ta ndenge ni to ko sala batata eloko moko ya bien importer ba mwata implicite biso to porta implicité mais ça pe na bana mboka o pe bazo ko porter implicite na ndenge na bango ozomona ça pe na bana mboka o bazo porter mais biso communauté ya munene to na Europe eloko nino biso to sala po to apporter implicite na Congo na biso te to vanda kana internet yo bapesa na bango biso ya ofele YouTube yo bapesa biso pour opportunité ya koloba neti ngane na zabo yo na zi caméra na ngai wana na scène na ngai mission na ngai na solo ba na ngai ndenge na lingi muta ko pekisa nga zate alors tozo profiter na yango te tozo profiter nde ya kofinga ka batu au lieu to profiter ke ofele toza na message ya kopesa toza na internet toza na ba wifi ya ofele po to pesa quand même quelque chose na mboka na biso to pesa quelque chose na baninga na biso oyo batikali na mboka mais biso kunde to lakisa buzoba na biso oyo biso toyeko zwa na poto to yendi ye format toyeko yekola nde buzoba na poto awa obule to yekola mayele na poto bande ko na yebite soki ba kakage soki eza nini ko humela na poto soki eza nini oyo ezobelisa batu ba mitu batu bakomi na ba polémique moko zo mona ke place ko tia polémique te mutaya che polémique place ya likambo mosusu okoki kotala yo moko lobi mpenza ke likambo ezokende boye ndeni ozomona mpenza ozotia polémique moko donk makambo mosusu ozoloba ezoyeba na mutu nango na makolo te tokokende na communauté na biso boye ti wapi biso toza wana kaka mpona kobeta basete na makambo oyo tozomona ke ezomarche te na communauté parce que na poto nde tozali awa eza kaka bazoba te internet pe ndenge eza wana ndenge bato mosusu bakanisa yango eza église te eza mondi kaka ya bato maboma nono eza na bato maboma kaka te eza mpe na bato bazoréfléchir oyo mpe mituna bango ezosala bien oyo mpe baza na baraisonnement bakota mpe baklasse parce que toyo tomona okwa bato nyonso to baleka na bainternet nde tozoloba boye nde baza bazoba non il y a des gens bazoréfléchir na mutu parce que il y a des gens bamosusu baréfléchisaka na makolo bamosusu bazoréfléchir na libumu me bato oyo mpe bazoréfléchir na mutu bayaka mpe na internet bazoloba makambo soki otali mpe ndenge moto azoloba osentir mpenza ke oui mutu oyo azoko réfléchir bien merci beaucoup bandeko na ngai nayaki kaka mpona tia mwa mise au point wana ya moke parce que namoni ke bamakambo ndenge yango ezokende na communauté na biso eza vraiment malamu te to se ressaisir mwa moke na bifingafinga na bapolémiki oyo eza koporte biso eloko te parce que lobi baparole eza kosanvole lisusu te mikolo etikali ndeke internet YouTube ezotika makambo nyonso to biso tozosala baémission nyonso to biso tozoloba boye YouTube azotikala nango ezotikala lokola baarchive lobi ekoya korattrape biso merci na bato nyonso to oyo bakozwa opportunité ya kotala ngai napesi bino nyonso to babizou donc mwa intervention na ngai nayaki nango mpona pokwa lelo yango wana na mingi bino mingi babizou ebele